mboka akitisa dollar ekoma ata ti na 15 wana nde bana mboka tokosepela wana biloko mpo biloko mosusu neti bahuile, basemoule, biloko ya boîte esali mpe mwa kokita. Mais soki ekomi na 15, biloko nyonso ata bamakembo ekokita na mboka. Bakitisa nde biloko mpo dollar, bakokitisa dollar sans pouvoir d'achat eza na ntina moko te. So bakiti dollar, biloko ezaka eloko ya 10 $ etika na 29 000, alors que na marché, na taux d'échange, eza na 25 000. Osali eza na sens te. Bakitisa nde donc prix ya biloko. Eloko ezalaki 29 000, 10 $ ekita mpe na 25, wana nde tokosepela. Ata ekiti na 15, aussi longtemps ke eloko oyo ya 10 $ etika na 29 000, eza na sens te. Mama, yo kala nosomba fule matungulu combien? Oyo kutu wana ngo na ntina dollar te, puisque eza biloko ya biso mo bacongolais, bateka yango na franc congolais. Lokola dollar ezalaki likolo, mbongo eza likolo, bateka yango kaka na franc. Ezalaki 150 000, minute oyo ezalaki ekitaki ba 110, mais na minute oyo naoloba oyo, nasombi yango na 140 000. Ekiti nango te? Ekiti te. Oyo ekokita te. Oyo mpo ekita, il faut bamiliki, bamungwa, basavon ekita, bango mpe bakokita. Ok, nde bautaka mboka, bateki, basombi bamiliki na bango nde esalaka. Basombi mungwa, basombi savon, amoni ke savon asombi moins cher. Mbote na bayimboka, mbote na bayimboka monde entier. Lelo toza na kati ya commune ya Ngaba, toza na rond point Ngaba, babengaka rond point Ngaba. Toza na route bypass na rond point Ngaba, na wenza rond point Ngaba. Toyaki kotali, toyaki kolakisa bino ndenge toyoki dollar ekiti. Toye sur le terrain, toye na marché a koyeba si réellement bandeko na biso baosomba biloko na ndenge dollar ekiti. Toye mpe toyeba soki fufu na biso ekiti, soki mapa na biso ekiti, soki bathomson, biloko na biso toliaka a eza kokita. Toye na sur le terrain, toyeba elongo na bino baoyo boza misika, boyeba soki eza ya kokita ya solo, soki mpe bakosi biso. Yango lelo toza na kati ya marché ya rond-point Ngaba, kosola na bayimboka, kosola na bacommerçant bazoteka, ndenge bazosomba na ndenge bazoteka. Nde toye na wenze awa, namoni lelo soso ya wiki eza na 7500. Liboso nayebi te soki ezalaki combien liboso. Yango toye toyoka na bino elongo, boyeba prix oyo soki dollar baosomba na dollar ezalaki na 28, soki lelo dollar ekomi na 28, na 25 000, soki baosomba mpe bongo na 25 000 na ndenge ya taux ya dollar na biso. Yango tokiti sur le terrain, botala bino moko, totuna soki fufu na biso ekiti, soki biloko na biso nyonso eza kokita. Toyeba na bayimboka na bino elongo, boyoka bisika nyonso bozali. En tout cas, bolanda, bolanda. Lelo toza awa, toyebi, tomoni loso awa, toyebi te soki eza ya kokita. Mbote mama, mbote yaya. Eyabengami na nkombo enani? Asi. Yaya Asi, kolobama makasi. Asi. Eya Asi, ndenge dollar emati, ekiti boye, ndenge ezalaki na 28 ekiti na 25, liboso onosomba saka loso na combien? Na 75. Na 75 mi wana, dollar ezalaki na valeur ya combien na dollar? 28 500. Non, na dollar ezalaki na valeur ya combien? 75 mille olobi, na dollar ezalaki na combien na taux ya dollar? Je sais pas. Soki lelo osombi na combien? 55. Donc ezalaki na 75 000, lelo osombi na 55 000, donc tolobaka eza ya kokita. Sikoyo ebundela loso oyo banda koteka liboso combien? Ebundela loso? Ah, liboso wana teka combien? 1800. 1800, donc olongoli kaka toloba 300 fo otie na 1500. Oh, mais oyo osombi ata yo moko ekaka 75 na 50. Ah, bozala mpe gentil, bayimboka. Bon, tozokoba kaka, tozokoba na nzela, tozokoba kaka, toza kaka na bino. Boza pe te, tozala na bino elongo. Bon, toyeba mama fufu. Mama, mbote mama, mbote mama, zala gentil. Mbote mama, soki toyemba, boyebisa bayimboka, bosunga baninga baza misika, soki dollar eza ya kokita vraiment ya solo. Losako bamama. Oh. Ah, en tout cas bayimboka mosusu balingana na bango, mamba kofilmer te. Tozolinga toyeba. En tout cas, toza awa, tozoluka kaka bayimboka baexpliquer biso soki baosomba biloko na combien na ndenge ezalaki. Mama, tokoki koya? Kasi oyebi te, kasi nga nakotuna yo motuna ya ngai, yo nde okopesa yano. Toyei toyeba dollar ezalaki na 20 na 28 ekomi na 25. Ese osomba biloko? Mama, mama eza wenze te mama. Mama eza wenze te. Toza na kati ya wenze, boyebika mama wenze nde bazalaka matata po nde bazobengana bango, boyebika bino mobota bayimboka. Toza na bino tozolanda koluka oya. Ah, papa abengi biso. Ok, mbote papa. Mbote mama. Obengami na nkombo nani? Nabengami na nkombo ya Marius Trésor. Oh, Marius Trésor. Oba toza mpo soki bayimboka bayeba. Pardon? Awa toza mpo soki bayimboka bayeba. Awa tozali na kati ya rond-point Ngaba, précisément na kati ya commune ya Makala. Papa, toye awa, lisolo eza ke babi dollar ekiti na 25 mille. Eza na bandeko mosusu bazoboya kobimisa bambongo na bango, bazobanga dollar mosusu emataka, omona emati, bazobanga. Okopesa conseil nini na ndenge dollar ekiti na biloko nde bonosomba ezalaki liboso na ba 30 28, lelo ekomi na 25? Okoexpliquer biso bosombi ndenge nini na 25 to ndenge bayimboka bayeba? Bon, mpo na ngai, tant qu'un opérateur économique, moi je vis du jour au jour. Biso tolandaka to okosomba biloko likolo, soki to ekiti, yo mpe kosala kaka balance ya moyenne. Eza te ke dollar ekiti, yo telemi kaka ere yo telemi, okoperdre clientèle mpo baclient bakokima, baninga bakokitisa prix, yo kotikala kaka bongo. Donc un opérateur avivaka du jour au jour, asalaka balance ya prix. Donc dollar ndenge ekiti, vraiment coup de chapeau na coach Muzito bisika ozali. Naloba ozosomba, so oza na franc, osomba dollar na combien? Bon, affaire ya kosomba dollar eza prix par prix par rapport ya client na échangeur ndenge bokoyokana. Tozosomba na ba 26, 26 200, 25 800 mpe, mais beaucoup plus c'est 26 500, prix ya bachangeur. Ndenge osomba dollar ezodéranger te ndenge osomba biloko na yo? Bon, jusque là inquiétude eza te, ya marché eza normal. Ata na magasin mpe babetaka na 3 25 so oyo na franc? Bon, na magasin bazobeta na to ya 27. Nayebi ke na magasin babeta na to ya 27. So oyo na franc? So oye na france, 27. Biloko okitisa biso biloko ndenge? Bon, avec le temps, biloko ekitaka kaka mbala moko te. Biloko ekitaka mbala moko te, biloko ekitaka avec le temps. Ozokende mwa évolution ya dollar, soki maintien esalami nde bato bakozala na facilité ya kosala balance de prix mpo bakitisa biloko. Mwa liloba mpona bakonzi ya mboka nde bakiti dollar. Oui, mwa liloba mpona bakonzi ya mboka, coup de chapeau na ye moko numéro 01 esika yo ozali. Mais peuple toza nsima na yo, mais regret kaka, tala biso baopérateur économique na baposition tose retrouve. Donc oyo nde toza nango ya pasi. Oyo bato babaki baba na wenze te, make tosala boye malemi akobongisela bino bamama. Bon, toza kaka na kati ya rond-point Ngaba, tozotuna kaka, toza kaka kati ya kotambola ya koyeba ndenge bazosomba. Bamosusu bazolobake bazosomba, so aza na franc, basomba dollar, basomba yango na 28, mais dollar eza na 25 000 francs. Toza kaka tozoleka, tozoleka, bozala boza pe te, bozala wana. Tozaka na kati ya marché, tozaka na kati ya marché. Bamama, bino boyebi ya tozoya kaka bamama awa. Mbote mama, mbote mama. Aza occupé na nini? Ah, boza pe te, botala, toza na kati ya marché. Mbote mama. Mbote yaya. Mama, bengami na nkombo ya nani? Mama Ndaya Alphonsine. Nani mama? Mama Ndaya Alphonsine. Mama Ndaya, toza ye? Mama Ndaya Alphonsine. Awa toza wapi, mama Ndaya? Bana wenza Makala. Wenza Makala ya Roma. Mama, toyebi ke dollar ezalaki na 28, lelo ekiti na 25. To ndenge ekiti na 25, onosomba makemba kala na combien, na lelo osombi na combien? Esike bayimboka. Kote neti ya makemba, babouger nanu te, baozela transport na bango. Soki ekiti nde bakobouger. To makemba esalamaka na province na biso awa, bateka yango mpe cher? Mama, bateka yango cher, balobaka transport bafutaka cher, mais toyebi te semaine oyo soki bakoya na ndenge nini, toyebi. Onde eza boye, bosomba yango mpe na dollar? Te, tosomba yango kaka na franc. Tosombaka na franc. Ah, baprix oyo tosombaka yango tosomba. Bosomba yango na combien? Ça dépend, barégime mosusu tia ba 40 000 batekaka ba 35, 25, ezalaka prix na prix ti ya ba 10 000, 8 000 mpe ezalaka. Wana mpona mokonzi ya mboka nde bakiti dollar. Mokonzi ya mboka akitisa dollar ekoma ata ti na 15, wana nde bana mboka tokosepela. Wana biloko, mpo biloko mosusu neti bahuile, basemoule, biloko ya boîte esali mpe mwa kokita, mais soki ekomi na 15, biloko nyonso ata bamakembo ekokita na mboka. Bakitisa nde biloko, mpo dollar bakokitisa dollar sans pouvoir d'achat eza na ntina moko te. So bakiti dollar, biloko ezaka eloko ya 10 $ etika na 29 000, alors que na marché, na taux d'échange, eza na 25 000. Osali eza na sens te. Bakitisa nde donc prix ya biloko. Eloko ezali 29 000, 10 $ ekita mpe na 25, wana nde tokosepela. Ata ekiti na 15, aussi longtemps ke eloko oyo ya 10 $ etika na 29 000, eza na sens te. Mama, yo kala nosomba file matungulu combien? Oyo kutu wana yango na ntina dollar te, puisque eza biloko ya biso mo bacongolais, bateka yango na franc congolais. Lokwa dollar ezalaki likolo, mbongo eza likolo, bateka yango kaka na franc. Ezalaki 150 000, minute oyo ezalaki ekitaki ba 110, mais na minute oyo naoloba oyo, nasombi yango na 140 000. Na ekiti nango te? Ekiti te. Oyo ekokita te. Oyo mpo ekita, il faut bamiliki, bamungwa, basavon ekita, bango mpe bakokita. Ok, nde bautaka mboka, bateki, basombi bamiliki na bango nde esalaka. Basombi mungwa, basombi savon. Amoni ke savon asombi moins cher, mungwa moins cher, ye mpe yere koteka, azala mposa kozwa mbongo ebele makasi te, ye mpe akokita moke. Est comprendre bien, eza bongo. Ok, moi liloba merci mama. Pardon. Merci mama. Mbote. Mpona na nkombo ya nani? Mama Elise. Mama Elise, toza Naza, tozaka na rond-point Ngaba. Ngaba. Mama Elise, dollar ezalaki na 28, ekomi na 25. Omoni oteka matungulu wana, osomba liboso na combien? Lelo osombi na combien? Toyeba. Nga nateka tomate. Biso ti toloba boye, toza na wenze te, na rond-point nanu tobana na makambo na wenze nanu. Biso komamba dollar. Makambo dollar, biso dollar oyo, biloko oyo, tomate tobanda osomba kesi 30 000, 40 000, lelo tokomosomba 80, 100 000. Mpo na nini? Dollar eza likolo. Biso toye wenze awa, toteka malunga te. Bana na klase kuna bazomama. Bonosomba na dollar, soki dollar eza okita, bosombi kaka komata? Tozosomba kaka, eza kaka komata. Biso tolingi tomate ezonga na 30 000, 40 000, mpo biso mpe toteka, tofuta bana mpe minerval. Olandi? Mpona ekoli kuna balingi kaka badollar. Dollar yango so bazongisi yango ata na 18 oyo ezalaka ta na kala, mpo tozwa moyen ya kofutela bana classe. Biloko no tokotela magasin na miniti oyo, biloko ezokita te, eloko ekiti eza te. Tolingi mokonzi avandi wana, tosengi epa na ye azala makasi kokitela biso dollar. Soki dollar atieli biso na se, biso mpe tokofuta mpe minerval na se, biso mpe tokosomba biloko na se. Kosala biso eza kaka bongo, ayokela biso bamama mawa. Matondo. Na kombo ya nani? Mabongami na kombo ya nani? Mansus. Mansus, toza Ata na rond point, toyoki lisolo ya dollar ekiti. Sikoyo nde dollar mpe ekiti, mpe biloko mpe ekita. Biloko oyo mosusu toteka mpe efa ekita ndeni dollar. Mama, yo pipi liboso ndosomba na combien? Mosusu ya 40 mille te, ebele. Sikoyo so pipi ya 120 mille, pipi moke soya pipi 300 mille. Soko nde dollar ekiti, pipi ekiti te? Ekiti te, ezaka likolo. Minerval epa bana ya bamatisi. Bamatisi na franc to na dollar? Bamatisi na dollar. Nde toza ba franc ekomi likolo ya dollar. Po dollar ekiti, faye parce que biloko so mpe ekita. Biloko ezaka likolo, likolo, likolo. Dollar ekiti, so ekiti, biloko ezaka likolo. Ndenge biloko ezaka likolo. Mama, yo osomba dollar na combien? So oza na franc, osomba dollar na combien? Ekomi na 25. So oza na franc, osomba yango na combien siko? Na 25 osomba ti. Osombaka na 25? 25. Soki ekomi ata ya ba 18, ça va. Soki ozaka na 25, nde ekomi na 25, oso mpe biloko mpe ekita. Dollar ekiti mbangu, biloko ezaka likolo, likolo, likolo. Minerval bana emati, mama, minerval emati, minerval emati. Ok, matondo mingi. Soki otali bien, bayi mboka baza posa biloko mpe ekita ndenge dollar ekiti. Mbote mama. Bengami na nkombo ya nani? Kaya, comment? Angèle. Mama Angèle, mama Angèle. na 28, lelo dollar eza yoki na 25. Eza mpe na bayimboka bana bambongo bazobanga kosala provision, kochange mbongo na bango, bazobanga biso kokili komata. Sikoyo toyeba mafuta onosomba liboso na combien, na ndenge osomba sikoyo osombi na combien? Eza kaka na mponga nasombelaki, nano ekiti te. Mafuta mbila esalama na mboka na biso. Nano ekiti te, eza kaka mponga nasombela wana. Osomba yango na dollar to na franc? Na franc. Na franc osomba ya combien? Na 65 000. 65 000, ozaka 65 000. Okita ndenge kama babina na bakiti te, totosala nini? Dollar eza kokita, sikoyo ekita te, sikoyo nini? Yo koka nozaka koteka échange te? Ezaka 1000 francs. Ezaka 1000 francs na mafuta na biso moko. Yango ezaka 1000, so tokoloba nini? Ezaka 1000 francs yaya. Merci beaucoup. Mbote mo. Mbote. Mama na komona. Omonanga mama Marti. Sa toza? Toza na rond point Ngaba. Na rond point Ngaba. Mama Marti, lelo toyoki sango lelo dollar ekiti na mboka na biso Kinshasa. Dollar ezalaki liboso na 28, lelo ekomi na 25. Donc Rama Thomson kala nosomba? Bon, nga nalobi vérité, biso tosepeli biso nyonso, dollar ekiti, mais biloko ezokita te. Bango bazoloba basomaki biloko na bango na cher, faut baviser na oyo ya liboso, après basomba semaine tokobana nde ere bakokotisa biloko ya sika, nde biloko ekokita. Tozosomaka prix. Tozotali bien, eza ne dollar nde ekiti. So asombaki na 10 dollar, ezaka 10 dollar wana. Bon, sikoyo eza foti na biso te, mpo biso toza basombi. Eza foti na biso te, biso toza basombi. Po eloko ezokamwisanga, eloko ezokamwisanga, ezaka 10 dollar wana, ezalaka le même dollar, yani franc nde ekiti, tokoloba. Te, dollar ekiti, dollar eza ya kokita. Bango siko bakitela biso mpe ye biloko. Dollar eza ya kokita, biso nyonso tosepeli, mais biloko ezokita te. Bakitela biso biloko. Oza na franc, so osomba dollar na combien? Soza na franc? Bon, nga mpenza nazwaka na nga yango te, nga nazwaka na nga yango te, nga nasalela na nga ka franc. Na franc bana osomba na combien, na franc ya lelo? Na Osomba franc na combien? Nini? Biloko. Osomba na combien na ntango ezalaki 28? Thomson na kala, biso tosomba Thomson ram na 15 000. Kalaka ya ba 28 na oloba ya kala wana. Te, bon, na ba 28 boye tosomaki na biso neti 20 plus, tosomaki na 75, 76. Soko na lelo ya 25 000, osomi na combien? Lelo nde na kota bachambre baningani mwa ndambo, mais mundele moko azawa nde ye nde moto asali biso babien, ye mpenza akitisi na ye. Ye akitisi na ye na 60 neti ram. Biso tobanda osomba na 75, 78, mais ye atie na ye 64 000 na Sofimex. Akitiseli yo? So ndenge akiti mpo okiti biso mpe bayimboka. Nga mpe nakitisi, naoteka kitoko. Kala mopikulu onoteka ona combien? Kala oyo na bandaki koteka moko 2500, mais na minute oyo naotia yango 5000, 4500. Bato bazwa mutu mpe olela na mutu mpe koloba mpenga 4000, na opesa ye bonga na mwana asomi yango na prix ya bien. Matondo mingi. Merci. Dollar ndenge ekiti na biso bagrossiste, biloko ekiti. Eloko ezalaka 10 dollar, ezalaki 29 000, sikoyo ekomi 25 000, 26 000 na ndenge ya 10 dollar. Sikoyo nde bato bazosomba na bamagasin, bachambre froide, bazwa koteka, bazobebisa. Mpona nini? Mpona nini? Bango babi basomba bastock na bango kala, ngo bakitela bazwa banini na bango nyonso esila mpo bazwa biloko na bango. Mais biloko na magasin mpo biso na Congo Futur, eloko nyonso ekiti, nyonso. Soki bakofilmer, nyonso ekiti, basemoule, baloso, nyonso ekiti. Omoni biso obetaka to ya 26 000, nyonso biso ekiti. Oh mama, bato baza baso biloko cher, baso moka na dollar, ezaka le même dollar wana bango. Bato po bato bakomprenaka te. Eloko ezalaki 10 dollar na 29 000, sikoyo eza kaka 10, ezaka 25 000, eza kaka ndenge moko. Sikoyo te, bakile bakomprenaka te, bakile bakomprenaka te, comprendre. Mais eloko ngai nasomi 10 dollar, so nateka fo tokonga 10 25, mais eza bongo. Sikoyo bango bakomprenaka bien te, ocomprendre. Bango baloke batumaki biloko na bango 25, mais so eloko soki 10 dollar, eza kaka 10 dollar, échange te. Mais sikoyo bakilian nde baza bango moko bayebi nde bakokita biloko, mais biso na bamagasin presque nyonso nyonso eza kokita, semoule. Mama, biso tokoki kodécouvrir kuna, tokoki kotala, toyeba soki ekiti? Ende kotala biso tobeta to na 26 000, naza caissière kuna. Amobengami na nkombo ya nani? Nabengami na kombo ya Elysee. Mama Elysee toza toza na rond-point Ngaba. Ana rond-point Ngaba. Mama Elysee, tomoni toyekuta kwanga kwanga. Bon, dollar na kwanga mpe eza na rapport nini dollar na kwanga place na koyesi biso bayi mboka. Bon, dollar na kwanga ezalaka nango par rapport te. Mais souci biso toza nango soki transport ekiti nde tokomona bien tokosepela transport nde. Mama, kala koko ezalaki na ba 5, ba 200, ba 300, ba 500. Lelo koma ba na sikoyo à partir ya mboka tokoma kosomba yango 500 francs. Sikoyo 500 manioko ekoma cher. Mais awa kwanga toteka 600. Manioko na bilanga na biso moko ya mboka na biso. Bilanga na biso moko ya mboka na biso mais bato bakoma kosala yango à travers mbongo. Bakoma kosala yango à travers mbongo. Yo moko mwa okende eza te ozwi bato okoti ofuti bango mbongo. Comprendre? Sikoyo mbongo wana edépendre sikoyo na calcul ndenge okotekela manioko. Sokotisa na totalité wana nyonso na kati po obénéficie. Ok, matondo mingi. Namoni mama bazoteka makala awa, totuna mama ayebisa biso bayi mboka saki makala ekoma diamant noir na Kinshasa. Kinshasa makala ekoma diamant noir. Kala makala ezalaka na valeur te, yoko makala ekoma na valeur. Lelo moto ateka makala akoma na mbongo kata noseka mama na ye mama ateka makala mais lelo makala akoma na valeur. Mbote mama. Mbote mama. Mama tobengami na kombo ya nani? Lere wana ntango biso tobandi. Obengami na kombo ya nani mama? Kombo na nani? Kandamba. Mama Kandamba, mama Kandamba toki oki sango dollar ekiti. Dollar ekiti tosepeli, mais biloko ekiti te. Mama, makala na na 20 dollar ezali na 20, oteka masaki ezali combien? Saki ya makala lelo 75. Liboso ezali na combien? Liboso lelo toza kosomba saki ya makala 15 000. 15 000. Soki eza te emati 20 000. Na wana dollar ezali na 28 000. Bongo lelo dollar ekomi na non, tozoloba ndenge dollar ezalaki na 28 000 na lelo ekomi na 25 000. Différence nini esali na makala? Makala ezokiti ezomata. Donc makala oyo esala makala mboka na biso kaka banzete na biso moko oyo bazwi batumbi nde baotia biso cher bo cher. Ndenge akiti 25 000 boye, dola akiti 25 000, makala ekiti ezokita te aya. Soki odiskute kutu bafingi yo. Ezokita te ba 70 ba 50. Mais nayokaki ndeko moko alobaki oyo baza na bamboka kuna basengaka mwa kosomba savon, kosombela mai, yango batiaka biloko cher. Mais dollar mpe ekiti, bakokitela biso baprix te. Wana bango nde bakosaka kaka bongo. Makala jamais na mboka ekokokoma na ba 50 000 te. Na mboka bakosomba makala na batransport ba 28 000, ba 30 000, bakoya a 50, 60, 70, 75. Bamoni mpe dollar nde ekiti te, bazaka cher. Donc ezolobelanga te eloko. Matondo mama. Tozalaki awa kaka deko makala. Makala kala ezalaka eloko ya soni, mombongo ya soni, eloko ma mbongo ya valeur ya diamant noir ya Congo na biso. Makala nde bozomona mpe mpona nini ezolambama. Mama mpe tomoni misili awa. Mbote mama. Mbote mama. Mama, obengami na nkombo ya nani? Mama, nkombo na yo nani mama? Naza mwindu kokolia otunanga kombo bakeseka ngai. Motango seka eza moto oyeba misili ebotaka yango moko, yango mpe landaka dollar. Toyei toyeba oexpliquer bayi mboka. Dollar eza komata. Tala misili oyo 1500. Yango tolobi te misili na dollar ebotaka yango mo na zamba, esalaka mpo na dollar ne dollar ekiti, yango mpe yango na ekiti. Dollar, dollar yango kutu ezokota kaka mpona nde kaka bazoloba kaka dollar. Est ce que misili eza na dollar? Misili eza na Misili kaka ndosomba na combien? Lelo osumisi na Misili tobanda kosomba ba 300, ba 200, ba 500. Sikoyo ekomi ba 2000, ba 2500, ba 2500, ba 1500. Ata nde dollar ekiti, ba misili ezaka yomata. Misili baoteka kaka 1500, 2000. En tout cas tozaka awa bayi mboka, tozalaka na kati ya wenze, toyeba kaka na misili eloko ebotaka yango moko na zamba, ekoma mpe lelo mbongo, ekoma mpe cher, ekoma mpe talo, eyolanda mpe dollar. Ayayaya. Mbote mama. Mbote mama. Mama, toyei kotuna ndenge dollar ezalaki na 28 000 na lelo ekomi na 25 000. Différence eza ndenge osomba biloko na ndenge osomba biloko eza ya différence? Ngai neti biloko na ngai oyo, différence eza te, ezaka ndenge na banda kosomba, prix ezaka oyo wana. Tosomba na dollar, tosomba na franc? Sombaka na franc. Sombaka na franc. Soki dollar ekiti, faka ya ezaka ya mata. Ezaka ya komata kaka ndenge tosomba. Obanda osomba combien? Neti neti saison tobandaka kosomba 2034 ti lelo tosombaka 34. Nani dollar ekiti bakiti te? Bakiti te. Ok, matondo mama tanga En tout cas, bozoluka koloba biso yeyo maleme moko moko toloba. Mbote mama. Mbote mama. Obengami na kombo ya nani mwasi kitoko? Kombo na nga Betty Mulanga. Eh, biso baluba. Betty Eh, Mulanga mama. baluba tala. Tolingi toyeba dollar ezalaki na 28 000 saki ya 2025 eh, nyonso ezalaki na combien 25 kilo ya combien? Te nga natekaka loso te oyo nga natekaka ndakala. Oteka ndakala. Ndakala oyo tosomba yango na 220 mika na prix tozala kosomba yango wana mpe tosomba yango. Ekita te babiloko nyonso toteka aka même prix. Ndenge dollar ekiti na 25 000 ezokita kaka te. Ezokita kaka te kaka prix moko oyo otekela biso nde batekela biso. Loso nde ekiti me ndakala ekiti te. Nga natekaka loso explike biso mamba loso. Loso, loso nga mpe natekaka loso. Loso nde eza boye ezalaki 58 000 bakiseli biso na 50 balongoli 10 000 likolo mais Mais ezalaki na 75 000 ma chérie. 75 000 eza ça dépend baloso Dollar ekiti na combien? Na 50. Ah, mais ekiti mais bino biso ka 1500 bolongoli combien mpona balimboka? Bolongoli 500. Ate balongoli bino ebele. Ah, balimboka. Mbote mama. Mama obengami na kombo ya nani? Ma Fideline. Ma Fideline toza ati. Na rond-point ba. Ma Fideline tokoyeba dollar ezalaki na 28 lelo ekomi na 25. Il puis osombaki na na 28 yango mpo osombaka na 25 to bayi mboka bayeba so eza okita ya solo. Eh, ezalaki na biloko ezalaki ya komata na minute oyo ekomi kokita oma kolia mpe semoule na 1800 saki na 35000 loso saki na 50000 toaza na facilité ya kosomba ata semoule atie na ndako ça va quand même Nyonso eza ya kokita. Nyonso. Ok, mama Fideline alobi awa na rond-point ba biloko eza ya kokita. Ba misusu bazondima te biloko eza ya kokita. Toye a mama, mbote. Obengami na kombo ya nani? Kombo na nga Ruth Ndaya. Ah, mama Ruth Ndaya, mwasi kitoko. Mama Ruth Ndaya. Tongi toyeba ndenge dollar ezalaki na 28 000 na lelo ekomi na 25 000. Saki ya masango nde kosomba liboso na combien? Ekiti te mama, ezaka nde ezalaka. Tosomba saka masango na 180 000. Ezaka bongo. So na 180 000 wana nde eza bongo na 25 000 esungi yo to ezaka na problème? Ezaka bongo, tomona changement te na biso ya masango. Ezaka bongo nde tosomba na ba 180 000 ekita te, ezaka ndenge ezalaka. Na masango biso mo toloni na mboka na biso. Eh, biso mo na mboka na biso me Mais totyango sous cher, tolanda dollar. Mais dollar apesi ya kokita. Mais masango ezokita te. Fufu na masango ekita ezaka likolo. Ezaka likolo. Ezaka likolo mama. Baloba mpona bakonzi ya mboka nde biloko ekita. Bakonzi ya mboka balobela biso makambo tovivraka a tolesaka bana a totangisa bana abakitela biso biloko biloko tozonga kimia nde tozalaka. Matondo mingi. Ndenge namoni nde dollar ekiti, ndenge dollar eza ya kokita boye, bamisusu basombaka bambongo na bango na franc. Tozomona na franc wana mpe kozala mwa bénéfice. Biso bayi mboka mpe tolingaka kolekisa makambo mingi. Totambolaka na kati ya wenze, tozoyeba kaka. Yaya, seka mungo notiembo liboso na combien? Mama, saki ya mungu tobanda kosomba na 20 000. 20 000. Lelo bosombi na combien? 22 000 mama. Na dollar na 25 000 lelo osombi na 22 000 mama, tosombi na 22 000. Ah bon? Eh, pana oyo ekiti. Ekiti na bien te, ekita ti na 20 000 nde tokondi. En tout cas, bayi mboka bino mo bozolanda awa eza na problème, toza na problème sérieux. Tolelaki bakitisa biso dollar, bakitisa biso dollar. Lelo mpe Nzambe akoki kolela, bokonzi ya mboka bakoki kolela biso. Ekita mayele malema ti na 20 ti na 16. Bon, ekozala malamu mingi soki biloko ezokita. Mama tombola mpe baza nécessaire ya kotuna mpe mituna. Mbote mama. Mama, toza awa tozotuna mituna mpona koyeba dollar ndenge ezalaki ya komata na ndenge ekiti. Osombaki biloko no na combien? Lelo osombi na combien? Po toyeba, bayi mboka bazondima te, bandima na nzela na bino. Oh mama, loba. Bon, eza eza kote mosusu ezokita, kote mosusu bazomatisa. Na 28 yo sombi bano te, balo kuna limite babeta yango 28 500. Sikoyo na cité awa 25 25 500. Donc nanu vraiment prix yango nanu. Bongo dollar ya bango na bavile kuna na ekiti te? Na ekiti te, na limite kuna ekiti te, na kati ya magasin na ekiti te. Eza kaka bo tanto tanto kaka fayele po ebofi tolingi nde mpenza etelema fixe, tosepela ka ye yeka moto okovote ka ye soki abongisa makambo na biso, surtout baenseignant. Mobali nanga aza enseignant, surtout baye aza enseignant, batanu baenseignant nani na bidola ekita. Merci maman. Merci maman. Merci. Bon. Merci bayimboka nde bozalaki wana ebele mpona kolanda biso. Tokitaki lelo na kati ya rond-point Ngaba mpona kotalisa bino ndenge dollar ekiti na 25 000. Eza na bandeko oyo balobi ke dollar ekiti ya solo, eza mpe na baye mosusu bazondima te, eza mpe na bamosusu bayebisi biso ke bazosomba dollar na 28, mais bamisusu basepeli, baa na esengo mingi nde dollar eza ya kokita na 25. Misusu basengi kutu mokonzi ya mboka akitela bango tati na 16 000. Yango toyaki ya kolakisa bino commune, kotalisa bino wenze ndenge babiloko eza ya kokita. Merci, bozalaki wana ebele. Merci na bino nyonso. Tomonani mbala ya nsima. Bayo.